Tozokola bino le 10 dale le 10 dale. Mama papa, pourquoi kokanga mwana na nda le 29 octobre? Otiaki mwana na ndako le 10, otika mwana na ndako. Fala apesi bino opportunité ya suka le 10 dale le 10 dale. Basala botala nga sikoyo. Ekima aigle, botonga aigle, likambo te, biso na bango na gishe. Moto pamba, moto pamba, ekinga aigle, botonga aigle, likambo te, biso na bango na gishe. Bien-aimé, toza komi na Kimba. Toza komi na Kimba. Wawe évangéliste de Fally. Wawe évangéliste de Fally. Ko prêcher sur double stade de mort. Ko prêcher sur double stade de mort. Eza na kati ya stade de Martyr. Maman, papa, oyo dadi certifié. Naye oteyo sur Fally Ipupa. Le 10, tinda mwana le 11 na kati ya stade de Martyr. Olingi azwa mobali ya bien, mobali ya poto, yaka na kati ya stade de Martyr. Okutana mibali ya bien, loba nanga avance kuna na mokanda na biso, loba mede nanga mede. Bazoloba na mede avant l'heure, ce n'est pas avant l'heure, ce n'est plus. Oyaka na stade de Mar, nazwa biso eza dernière chance. Fally mpo bapesi na bato tout oyo rataki le 29 octobre 2022. Vivre bilenge formule certifié disque d'or na biso. Loba nanga avance, avance. Tozobenga le 10 dans le 11. Basere wana mbiji, basere wana kilo, batonto wana batamaka miel wana. Le 10 dans le 11 na kati ya stade de Mark. Ipupa Ipupa na poto. Liboma, mais c'est une question de, c'est une question de niveau ya Fally. Tozala awa, niveau ya Fally ekomi niveau koteya ntina nte mpona koprêche sur évangile sur le double stade de mort. Mama, sikoyo kotikala na ndako mpo na nini? Kozalela bolingo na kozwa mobali ya vi na nga wapi? Mobali ya vi na koya na stade de Martyr, mobali ya vi na koya na Martyr ya Fally Ipupa, Martyr ya Fally Ipupa ye 6 11. Alabenge na kati ya stade de Martyr, yaka kosavourer la bonne musique, yaka kosavourer album ya disque d'or sorti formule 7. Ezobenga bana biso bibi pusa koni, bibi pusa koni. Okoyembela na nino wapi? Alengi eza wapi? Babengo liboma, mais c'est une question d'or. Babengo liboma, c'est une question d'or. Trésor Mandanda, obenganga Trésor Mandanda. Le 10, ebengo le 11, okosomba babiye. Loba nanga babiye. Biso totekaka nde babiye, biso totekaka nde babiye. Otala besoin billet VIP, yaka na Fondation Manda. Oza besoin fondation. Oza besoin fondation e soutenir yo na makambo tout. Eza wana fondation Trésor Manda. Loba na nga avance. Avance. Lelo prochain évangile selon Tio, loba na nga Tio. Loba na nga Tio. Wala lobi bosalela nga esakola ya ma. Esakola yango yango na obenga yo. Olobi bosalela nga esakola ya ma. Esakola yango yango ya liboso ya porte na yo. Yo oyo oyebaki te kaka yo kobeta le 10 le 11. Likolo bazobenga ye motadeji. Motadeji. Soa na ngai ya mbisi. Yaka le 10 le 11 na kati ya stade de mar. Yaka na kati ya stade de mar. Voilà, mesdames et messieurs, na sur annonce ya vidéo, vous comprenez déjà que vous avez bon na ba warrior to tamboli na bango commune ya Kimbanseke avec la fondation Trésor Mandanda pour la kaka promotion ya double concert ya Fally Ipupa na stade de Martyr. Pour comprendre bon tout ça vraiment en pleine Wenze marché ya Kimbanseke awa toi toujours na ba warrior. Président Trésor, bonjour. Bonjour. Voilà, initiative yango eza na ndenge nini obimisi bandeko na yo oyo wapi osoutenaka na bango Fally Ipupa pour faire passer message na, ba, na population oyo ya Kimbanseke? Initiative yango te wapi? Ouais, initiative eza ke ndenge president apesaki biso mwa badate, esengelaki mpena tokotakota, toinforme mpe bawarrior mosusu oyo baza bakoto kotaka. Warrior azalaka toujours na taki quoi, donc soki ayoki, il faut alamuka. Yango toyaki ya bandeko mosusu mpe baza koto, baa mwa bakokoso ya bainfo. Yango toyaki mpena topesela bango. Ouais, yango toye omonaka ndenge omona. Donc toza ebele, tobanda bakuna, tozoya topesela pesela mpena mpo double stade wana ya gt, faut to retourne yango comme il faut. Mpona bato mosusu mpe baluka bamituna par rapport ya omonaka nde bobimi bozotambola, est ce que artiste ya Fally mpo bosoutenaka atie bino mpe maboko mpona kosoutenir bino, peut-être na mwa bamai, to eza kaka volonté ya bino moko bafani nde bosali? Biso toya bawarriors nde kaka ye moko aigle aloba wana, famille baya bafani te, bafamille. Donc biso tokolinga te ndeti yo na famille oyebi te, okolinga te ndeko no mpena mwa akotama, il faut ka opesa force, po nde toopesa force yango nde esala ye azala oyo aza. Yango mpe ezosala biso famille na ye tozala baoyo toza. Donc yango mona biloko mwa bongo. Donc message lelo ezalaki bana Kimbanseke bayebaka le 10 na le 11 août, stade de Martyr ya Fally Ipupa. Ouais, message pene eza yango wana. Yango bomona talaka fondation Trésor Manane, eza yanga moko mpe en personne. Donc topesela pena image, taka oyo eza fondation ya bawarrior, tous les warriors derrière, toujours fondation Trésor Mandanda, mokili kaka nyonso wana mpona kosoutenir donc yaya na biso Fally Ipupa, aigle Elmara. Donc moto atrouva basolution, moto azongisa miziki na kati ya mikili, eh? Moto aopesa visa atala te, bino mwa boyebi, bozoyokaka ti mako tiki ngai naloba, moyebi na yo bavérité nyonso. Wewe yango topesela pena image, nayebi ke toretourne stade, toya na opération nano, toya na babordeaux, balion, donc na Martyr. Après Martyr 2025, bayebi déjà mambo oyo esalama na stade de France quoi. Par rapport au stade de Martyr, fondation Trésor Mandanda ekoapportele Fally Ipupa nini, to mpona bafanatique ya Fally Ipupa, bawarrior? Mais oyo deja omona ya soutien, soutien makasi na route esili te, route ya ebandeli, eza ebandeli. Tokota partout, tokokende na baprovince, donc tozokendekende mpena tolamusa mpo toya tofete. Wana eza fete, wana eza fete bana biso. Moto aye mpena asanti mpena na fete. Yo oyebi na feti, feti balelaka te, babinaka, basepelaka, bamelaka, baliaka. Donc yango wana nde mpena makambo. Na bandeko bawarrior oyo baza mosika, baza na bandako, peut-être bayebaki baideo te, bakoki orejoindre bino nde? Nde deya toopesela. Omona bamisukutu bazosenga deya bamamero, bazokamwa, bazosutuka, me baa bavrai soda, bawarrior lisusu. Donc yango toopesela bango nimero, bazwa na bango. Directeur aza na opesela mpena image, nayebi ke Diego Matunda aza wana, petit nanga Marcel Bokeka beka, baza na kati ya shop mpena ya mokili kaka toujours. Bango nde baopesa biso baforce mpena comme il faut, avec Wilo Wilo ja mpena aza wana na Dev Kombo. Donc nayebi ke makambo eza kitoko kaka. Bapeti nanga mpe baa na palais Otiniel na Brigedo, donc bavrai warrior, bango baozela kaka, bayebi ke makambo eza. Voilà, merci président. Tozwa directeur apesa numéro mosusu na bato bafanatique oyo baza na bandako, oyo peut-être bayebi te ke bozotambola, bozosala promotion ya double concert ya Fally Ipupa na stade du Martyr. Ouais, bonjour na tous les warriors na kati ya palais, na bafamille, na mabota, bambote na bino. Biso toa toujours kaka attaque, totake ndenge kaka ezalaka na compte ya Aigle. Toza wana na compte ya Fondation Trésor Mandanda, nga nde directeur naza wana. Bon, numéro na nga eza 089 52 62 816, 089 52 62 816. So olingi ozwa polo, olingi ozwa nyonso, billet, tout, kutana na ngai, ozwa makambo wana. Na salue grande sœur na nga na kati ya États-Unis, Julia Jolie Kembele. Nayebi ke olobaki trop o te concert na bino ya la boyeboye te, biso VIP ezala nde olingaka opete ba champagne kuna, tous les champagne to olinga kuna ezali. Julia Kembele mwasi Nzambe, donc yakano déjà nayebi yo so oye topema. Donc ndenge vraiment olingaka Sarah Kembele na kati ya Belgique, toza wana tozela bino concert oyo ya fete, boya to fete, fete eleka kitoko. Na salue honorable Bafele Lulendo. Donc so olingi ozwa passeport no ya mbangu mbangu, kende kaka kuna na kati ya ministère ya affaires étrangères, kutana honorable Bafele Lulendo, ozwa passeport no sans matata. Napesi mbote na mama na biso na kati ya Mbanza, Oshera Rumba, Oshera Rumba na kati ya Mbanza, tozoya wana yosala biso ka Oshela Rumba, toza wana na kati ya Mbanza. Donc biso mo ba warrior toza na masa na nga Rigo Star, yo ebit lipasa, toza na millionnaire Dibal MV, toye a na kati ya Kimbanseke, yo yebi nde ezala tokiti vraiment na kati ya Kimbanseke, tolamusa tous les warriors. Voilà, directeur, moi bandeko baloba mwa maloba moko mibale. Voilà, toza mwa ebele. En tout cas, oyo eza mosala oyo tozosala, oyo Fally Ipupa apesi biso ba warrior, tolalaka te, tolamuka. Donc tosi tozwi ka date, tototola yango, tokiti na mabe ya Kimbanseke mpona promotion ya double stade de Martyr le 10 le 11, tobenga yango 2 giga 48 heures. Bord wana il faut tototola yango mabe sa kosenga vraiment mwa mbote na base station ML, honorable ba warrior apesi bino salamu na bisika ozali, vie na nga Michael, vie na nga Gabi Trésor Mandanda, toujours toza na ye. Donc kitokos mwana na nga Ofrandi Lubalu, toujours papa azosala mosala o Fally Ipupa apesi biso ya promotion double stade de Martyr certifié par lui-même Fally Ipupa Aigle Mobutu, epesameli nano te eloko ya boye. Donc po tozwa yango, donc amoni ke vraiment wana ba basoda makasi, na kotika bango te, na kosoutenir bino vraiment tina suka yango. Biso tolala te, ba warrior baofanda mpo balala, bazelaka jour yango, ngonga yango yango oyo boya toprofite, tosala mosala yango ensemble, totravaille ensemble mpo topesa stade de Martyr elengi. Donc c'est l'été à travailler mpo tozwa makambo, ezala te ntango baninga bazwa makambo, bosutuka nde bomesana kokomata na basia babiloko ya bato deux fois deux fois wana makambo na bango. Biso eza mosala, lelo tozosala mosala mpona double stade de Martyr. Bord wana nayebisa yo, le 10 le 11, soki evide le 11 wana na pokwa nango air conseil esila, totia yango bapine, totia yango bapine, tomemi yango na kige na Ngaliema, tomema yango na kige, ekoma esika répétition mpona Fally Ipupa. Donc tembe esila mbala moko. En tout cas vraiment Nga El Flori Warrior, El Flori Warrior, toye awa na kati ya Kimbanseke, mabele ya Kimbanseke, mpona promotion ya double stade de Martyr oyo tobenga yango 2 giga 48 heures économie, 2 giga 48 heures. Yango wana tobandaki bongo na stade de Martyr, tozalaki kuna, bato botala, boyebi, bomona ba image. Et puis lelo tokiti bona kati ya Kimbanseke, et puis prochainement totambola bongo ndenge mona alobaki yango, totambola tous les quatre districts ya Kinshasa. Déjà toza kati ya Tshangu, prochainement toluka district mosusu oyo tokota bongo. Napesi mbote, mbote na star ba warrior, c'est la vie. Napesi mbote star Isa Bambuma, Paul Epoups na Paris, et puis ba warrior nyonso, ba warrior international, président Jerry, mama Joséphine, et puis ba warrior nyonso, mama bambote. Ouais, bonjour, bonjour la grande famille. Ndeka bomona babi pas de kidi ba biso tolalaka te, ba warrior babi toujours ka double promotion stade de Martyr quoi. Babi oyo olala lali, babi le jour yango eza somo ya nkele, babi ya mingi ya koloba eza te. Napesi madame Sabi Eleka na meeting classe, napesi star ba warrior, c'est la vie. Napesi père Aleki Abu Dhabi, Kabia d'Abujan, sali à toi CG grâce à Mobambo, check check check. Voilà, mwa liloba rapidement toleka. Ouais, mingi aloba eza te, bino moko boyebi nde makambo ekendaka. Biso so tolobi likambo, totie date, bato baka desi te. Donc naobengaka bato tu bana bapale. Boya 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 ebele vraiment, sécurité ezali ndenge okota ndenge obima, mpo oyo eza fete, eza fete ya monene. Donc bato baya, mimata bana mike, bandeko no mosusu baa na mboka kuna na kati, yaka na bango, bamona mpe na Fally te, bamona mpe Martyrs te, baprofite baya na fete oyo. Donc tozala biso nyonso mingi, aloba eza te, bino moko boyebi. Na profite napesa mbote na ngai moko, Aigle ya Levis F Mobutu, garçon de luxe. Donc toa mpe na Dadi awa, ama mofalobela. Avant na banda, fo napesa na basalutation na bato tu oyo totravaille na bango wana. Namona Fibo Fibologie na nsima caméra, namona Rosette Zama, Merdi Neima, namoni Loveline Miss Mongo, FC Mobutu, Aigle ya Levis, MK Kutesa Milka. Napesi mbote na Debora Muzungu, napesi mbote na Ornella Roxela Mumba, Divine Ngambu, motema ya honorable, sans oublier Abiker Vemba. Nabi ya yo mpenza yango wana. Tolobi évangile sele double stade de Martyrs, bana nga avance, bana nga avance, ezo prêche évangile sele double stade de Martyrs, évangile sele double stade de Martyrs. Eza na kati ya Kimbanseke mpona koprêche évangile sele double stade de Martyrs avec Fondation Trésor Mandanda, ezosala cadeau ya mpo na kati ya Kimbanseke. Loba na nga avance, loba na nga avance. Baprêche oyo bootala ngai na minute oyo, Dadi certifié abengi le 10 na le 11 na kati ya stade de Martyrs. Ekutana basi kitoko lokola barosette Zama, ekutana basi kitoko lokola babiker, ekutana basi kitoko lokola baneima. Yaka na kati ya stade de Martyrs, yaka na kati ya stade de Martyrs. Loba na nga avance. Fally Ipupa azoloba na mh, loba na nga mh, loba na nga mh. Fally Ipupa azoloba banda na bala Marie Helene, nakoma kovivre wapi? Nakoma kovivre wapi? Paradis eza wapi? Paradis eza wapi? Mama ozotala nga sikoyo, kokanga mwana oyo ya mwasi te, ozala na besoin mwana aza mobali ya bien ya vie. Lipamboli nyonso oyo na kati ya église, lipamboli nyonso oyo na kati ya église, même na concert ya Fally, même na concert ya Fally, mwana koki koraconte mobali ya vie na ye. Loba na nga avance, loba na nga avance. Papa ozotala nga na minute oyo, zwa mwana otinda le 10 na le 11 à stade de Martyrs, parce que Fally mpe bakopesa miracle. Ngai naza lokola Jean Baptiste, nazo baptise kaka na maloba na oyo aleki, akobaptise na oxyl, akobaptise na bavisa, akobaptise na misala, akobaptise na banzembo, akocertifie meme na yo moko. Ti ozotala ngai, oza pama bolingo, obanda koyemba banda mebe, obanda koyeba banda mebe, ntina mal accompagné, mobali azokima yo. Laisse moi te dire, septième dossier na yo aza na stade de Martyrs, azela yo. Septième dossier na yo azozala na kati ya stade de Martyrs, azozala na kati ya stade de Martyrs. Loba na délibération, loba na délibération. Fally Ipupa azoloba oyo eloko ya nani? Oyo eloko ya nani? Ebongo Trésor Mandanda aza ya nani? Trésor Mandanda aza ya nani? Bana Kimatela, yokanga, Trésor Mandanda Fondation mokili kaka epesi bino cadeau ya stade de Martyrs. Tunanga nini? Otunanga nini? Azosalela bino port promotion. Azosalela bino nini? Na mois ya juillet bozozwa po ya sika na direction wana kuna liboso, mpo oyo na kati ya stade de Martyrs na ndenge ya ki eza aveni nini, Nzenzalandwa, nasala bino po. Loba na avance, loba na avance. Fally mpo bazoloba na bibi, loba bibi, loba na bibi. Bato bozotuna yanga pourquoi ozorepetaka bibi? Eza verset prophétique. Eza verset nini? Fally mpo bazoloba na bibi boye: bibi pusa koni, bibi pusa koni. Elongo ezoluka ya vie na ye eza na kati ya stade de Martyrs. Alongo ozolukaka mwasi aza na kati ya stade de mar yo ngai nalingaka mwasi mwa poids noir epa fali nyonso eza barosete zamba bazali bamika kutesa bazali babito vemba bazali baneymar bazali bamisi lobo bamongo bazali tobana ngo avance tobana ngo avance fali kupa kuna azoloba na bloke le babloke mama papa moto oyo bloke ye jeune fille oyo na stade de martyr aza genre seke aza genre il faut ya na kati ya stade de martyr toclotire leloko moko toclotire leloko mort toclotire leloko mort na atala concert ya U Arena biso nyonso to totala yango na na atala concert ya U Arena biso nyonso tomona yango na batv. Allez-y, on n'a pas derrière, on est confiant. Moi je, et maintenant de ce, on est, il faut là-bas, on est trop hype. Bakomeka iza liboko kote oyo na Kimbanseke na promotion bakoya double stade le 10 na le 11, bakobina bibi na Marlene Tesa na fondation Mandanda na bato oyo nyonso. Tika famille seke tikala na bino, bipela reke tikala na bino. Voilà, merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Tozali bongo ba warrior. Na bato azo soutenir biso, badebora Mozungu bazo soutenir fondation Trésor Mandanda, Amical King Leader na Lubumbashi. Merci mpo na soutien mosika ya bapartenaire baza ebele. Mama, papa, bosoutenir fondation Trésor Mandanda, bosoutenir yango. Oza problème, olingi basoutenir yo, contacte fondation Trésor Manda. Numéro ya telefone na biso eza 082 79 13 304. Benga biso, tokokita te résoudre problème na toyosala yango na cadre ya soutien Fally pour Fally mpo aza motema monene. Fondation Trésor Manda eza mpe motema monene. Boye ebele na stade de Martyr, botikala te. Fondation Trésor Mandanda ekolanse place tokotala billet awa ya koteka mpo na double stade de mar. Bapolo mpe eza déjà disponible. So oza besoin mpona double stade de Martyr, tokoya nango, tokolanse point de vente place tokoteka bapolo na so double stade de Martyr. Tika famille sete tika na bino, tomonana bino mokolo mosusu. Bye. Yes. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Bozalaki, on a tellement ebele, ebele, ebele. Tozalaki bongo vraiment na bawarrior. Merci na bato bozoto otala biso, bopartage vidéo, botika bacommentaire, surtout bobosana te vraiment kosabonner awa masiki. Merci na Fibo Fibologie, Meshak Masikini, mon ami de tous les temps. Un grand merci à toi, président Jacques depuis Evry tout Coron, otala biso. Bijou Molato boutique d'Ama Kanda Kanda AD, boza tellement ebele ebele. Alex Ngando l'ami a trop partagé vidéo. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao. On est déjà là. Rendez-vous na stade de Martyr. Batunake bazotunaka ngai bolingo tutala kitole baza wapi nayawa tematise consolable molimo site ekozala yanga. Chante tout le monde. Mama na beleli le 10 le 11 Kimbanseke, boyoka oyo te. évangile selon fa oko évangile selon fa le 10 le 11 toza na kati ya stade de mar le 10 le 11 toza na kati ya stade de mar elenda loba na nga bebe loba na nga bebe ndetawa mama yoka ekima aigle botonga aigle likambo te biso na bango na gishe moto pamba moto pamba elinga aigle botonga aigle likambo te biso na bango na gishe moto pamba ofinga aigle otonga aigle likambo te biso na bango na marché nanga avance sikta kuna na mokanda na biso bibi loba bibi loba nanga bibi balakoloba bibi pusa koni bibi pusa koni elakela bino eza wapi mama elakela bino eza wapi yaya bana bongo le 10 mona kitoko boye ana besoin mobali ya bien ni par ailleurs sema chepali ipu sema chepali ipu mama okanga mwana te tata moko azowuta lio obana avance mama okanga mwana te ana besoin mutuka mweta na mai ya propre so mutuka wana eya le 10 na le mwana kozwa mobali moko auta mpe na lion afuta tike oya mpo na ye mwana na ozwa moko mpenza azowuta lion ayaka mpo na obana nga avance fale azoloba na mede avant l'heure ce n'est pas après l'heure ce n'est plus oyayani Loba na nga avance. Loba na nga avance. Mede, mede, mede. Pardon, boka mawa. Ah, maman. Ma vie toujours compliquée. Depuis Mite Bakenda. Sikoyo wolo wana bapesa yango fa fali bato bavoyageaka te epa fali bato babalaka te epa fali mabala ezalaka te epa fali barelation nde kozala te. Mama tozobenga ye le 10 le 11 na kati ya stade de mar na kati ya stade de mar nakosabure na politique barelation abie koya na kati ya stade de marti eza barelation abie avance nanga avance babanda na bala mangela nde nakoma vivre wapi paradis eza paradis eza ozokanga mwana okwani ozosufri na mobali moko apesa ombaka moke tata moko auta lio na bordeaux azoya mpo pakola mwana aneti awa belela na beleli na kati ya kimbanseke belela na beleli voici la fali belela na beleli loba na nga avance loba na nga avance toyoka boza kosa boyembani koboya yo wapi na yebi obe areta bibi o bibi ye bibi minisa mpe na ngai ya bolingo bibi o bibi ye bibi pusa olinga yo tolelengi bibi obana nga avance obana nga avance okofongola mokanda na biso ekole oba ekole oba ekole wana azoloba na ekole boya tosakola sango boya tosakola sango boya tosakola. Tosakola sango, sango ya bamama bozoyoka ngai botika bana bino le 10 dale le 10 dale aya na kati ya stade de mar aya na kati ya stade de mar akokuta ya mibali ya bien oza mobali ya nionga yo te yebela parti ya suka oyo nazwi suri na ye ya pamba apesi bizu naka parceke oyo ezali libala nga naboma nzoto nanga mpona yo na belestoma tikanaokolelemi ngai nazoleka bakala na nga babali bazongisa mbongo libala no bolingo matata boye pardon na boyi nganga nazongeta mama loba na nga bate loba na nga bate action mami seto osimba oyo bakote mobala bien le fils mibale banyongo wana bana bango azwi délibération nanga loba délibération loba nanga délibération okozwa délibération le 10 le 10 le marti loba nanga avance loba nanga avance bien aimé toprêche na kati ya kimbanseke Ebandelo aza wapi nayawa temo artiste inconsolable molino site ekozala kivo chante kotokela kolinga yo jamais betiawa belela na beleli obala nga avance tozobela bino le tisale tozobela bino le 10 dale le 10 dale mama papa pourkoi kokanga mwana na nda le dernier portable otiaki mwana na ndako le 10 batia mwana na ndako fala apesi bino opportunité ya suka le 10 dale le 10 dale basala botala nga sikoyo basalaki mbatie boyokanga bien toresone bino na kati ya évangile mpo obénéficie na grâce okozala le 10 le 11 koprofite na occasion oyo mpona koyebisa bino boye oza problème ya mariage oluka mobali ya vi na ye oluka mwasi ya vi na ye avec fondation mandanda ekosalema mama avec moko mpona fali esengo yango wana nzambe akopambola ye oyo nyonso akosala message na eza mpona fali pupa ebe mobutu mwana oyo mapapostela nanga avance toza bawario evangeliste de fali pour avec certification nyonso tobengi bino tozo te évangile selo fali pupa la double stade de mar ndeko oyebi te bafala tobeta le 10 na le 11 août na kati ya stade de marti double corps double corps tozala awa toza l'évangile tozala awa tobala C'est bon, c'est bon. Okokia. Loba na nga avance. Avance. Loba na nga avance. Avance. Tozala. Merci. Ok. Mwana bato azolela se consolation yoka biso loba na ngo avance. avance. Évangile Salome. Évangile Salome. Toza na kati ya Kimba. Tout va chanter. Ah maman. La vie toujours compliquée. Depuis Mouké Kenda. Tuwa mwinda. Debogana moto te. Tika nzoto na nga na defo Malamusa ezonga. Bakelele bazotuna sangai. Bolingo tutala kitele wazazi Mayawa tele balise consolate Bolingo tutele Abeta mati, abeta barena, aloba pasa autre chose. Alesango malemu ya papa Malga. Mia nini Fondation Trésor Manda. Fondation Trésor Manda. Aza mwana mabele na bino. Ye moto asali katokita a. Ye moto asali katokita a. Oyo bosala yango avant double stade de mar. Topesi bino mois de juin. Mois de juillet. Mpo ya sika ezokota na Kimba. Alebana ezokende pa far. Biso toza badadi certifié de pe pa far. Loba na nga avance. Balingi na nga nakita. Maintenant sisa liloba na nga na baba basi botala nga. Tala nde bakitoko eza. Kibo baza ba warrior certifié. Tala bakitoko boza nango. Yaya. Loba na nga avance. Longa na ignorance wana nango. Comment lokola na sese ba G. Mais si c'est une question d'or. Nga naza lokola Jean Baptiste na baptise oka na mwaloba. Yes. Na oyo aleki na ko baptise le pakolas na relation. Oyo aleki eza fali ipu. Eza fali ipu. Sœur, kodénigre quartier oza nango te. C'est ça le problème. Élévation moto ekipaka quartier te. Okozala tokozala stade 20 000 personnes na stade de martyr. Mais soki le jour ya gloire na moto akanga yango aza te. A mosusu Nzambe atie na heure apambole le 10 na le 11 afali. Ikozala kati ya stade de martyr wana. Avec fondation maintenant on fera tout pour que bozala na stade de martyr. Tozosala évangélisation awa na Kimbanseke tozosala lisusu. Tika ngolo promis ete ezala na bi. Mama papa ozotala nga sikoyo. Ezanga dadi certifie. Action ya ba URN eza liboso. Action ya ba formule sete eza na si. Donc naza na epakolo sapa. Nazo pression sur Fally Ipupa. Nazo pression sur Fally Ipupa. Sur Fally Ipupa. Soki moto abengi nga liboma mais c'est une question d'organe. Organisation. Soki obengi nga fou mais c'est une question d'organe. Organisation. Ekomi niveau si okosala promotion telefone. Ekomi niveau koteya bato sayo fa. Loba na nga avance. Fally azoloba na mabele. Souffrance eza lokola linu. Soki baniki mwana moke douleur ndeko eza bonheur na. Nakaukela po eza bonheur na yo ndeko na ngo. Souffrance na yo kaukela voi eza bonheur ya fio azotala nga sikoyo. Ata bokobima na yo te. Nga na lokola Jean Baptiste. Fally Ipupa Jean Baptiste azoloba boye. Nga na baptise kaka na mai. Na oyo aleki nga kobaptise na nini? Na molimo. Sikoyo nga nazobaptise kaka na parole évangélisation ya fa. Na oyo aleki nga kobaptise na bepakolos. Loba nga avance. Baptise na baptisa. Loba nga avance. Akobaptise na mosala lokola. Trésor Mandanda. Loba nga avance. Bolembi, bolembi. Loba na nga avance. Avance. Azoloba na MH. Na MH. MH. Loba na nga MH. MH. Azoloba na MH boye. Banda na bala Marie Hélène. Nakoma kovivre wapi? Na paradis. Nakoma kovivre wapi? Na paradis. Paradis ezoluka na kozango le 12 dans le na kati ya stade de mar. Kimateke eyokanga. Kimateke eyoka. Yoka biso. Soki tokiti na mabele oyo eza mpona kopression sur double stade de martyr. Yes. Jour élévation moto eyaka eyebana. Okanisa te ata osambeli dixième église moko quelconque nde lipambo nde ekoya kuna te. Nzambe atraselamu na mutu destin na lipambo. Okozwa lipambo na mpe na kati ya stade de mar. Okozwa lipambo na mpe na fondation motema mala ezosunga bato tu. Kimateke yokanga loba nanga avance, loba nanga avance. Toza na fondation Trésor Manda, mwana Kimbanseke ya tor aye kobongisa po oyo ezalaki awa, azosala yango spécial spécial mpo ya soutien double stade de mar oyo kozala le 12 dans le 11. Fally Ipupa alobi avant l'heure ce n'est pas l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Siko biso deja toza ya Kimbanseke mpona kobongisa mpo ya fondation oyo na mois de juillet ezosala mpo oyo eza na direction oyo ya kokatisa awa, azosala yango spécial mpo mpo na double stade de mar, azosala yango spécial mpo na double stade de mar. Mama, papa, tobetela maboko. Apesi apesi soutien na ye, apesi soutien na ye ya port, azobongisa po wana mpo na spécial double stade de mar. Ndeko na ngai, komitungisa te. Ofali kuna conseil nabomaka bato, ofali kuna bato bakufaka. Nga moko naza témoin vivant ya concert ya phare. Nakota le 29 octobre, banda 10 heures ti 22 heures, nabima na telefone na nga na poche. Tala niveau conseil VIP. Loba na nga avance, loba na nga avance. Bino bokendaka. Yes, Trésor Mandanda, Trésor Mandanda. Kibanseke tongo, papa social, l'homme papa social, l'homme de parcours, l'homme de vision, l'homme de chaîne, l'homme de cycle. Loba nanga, loba nanga avance, loba nanga fondation Trésor Manda, Trésor Manda eza fondation ya motema mala, fondation ya motema mala azosala bana Kimbanseke po apesi kado na ye ya po ya nyonso azosala yango mpo na fa, mpo na fa Fally. Apesi fondation Trésor Mandanda ye na Kimbanseke mpo na kosala mpo ya direction wana eye mpo na kopesa yango soutien ya stade de mar. Oleka kitoko, atolati basket ya bien, mbula ebeti, oleka kitoko, oleka kitoko. Awawa bazala bato ya salite. Loba na nga avance. Mama ozokanga na ndako, ti ozokanga na ndako, kotikala te le 10 na le 11. Na buyo moko na kobule moko bato mosusu amonaka moke. Loba na nga avance, loba na nga avance. Bato ebele batuna eloko nini tozosala awa. Totelema, toyebisa bato eloko tozosala. Fungola matoyo, fungola matoyo. Soki toza na mabele oyo avec Trésor Mandanda Fondation, mokili ka boyokanga. Toye na biso te mpo na kokabelo mbongo, toye te mpo fala azopostule na présidentielle, toye te mpo fala azopostule na députation, toye kaka juste mpo na koyebisa eloko moko. Fally Ipupa azobeta le 10 dans le na kati ya stade de mar likolo bakomobenga l'homme de 2 giga, azobeta double Martin le 10 dans le 11 na kati ya stade de Martyrs.